Bakorespecte mwasi ndenge nini? Bakorespecte mwasi a cause na yo. Soki yo respectaka mwasi na famille na yo, bandeko no mpe bakorespecte mwasi. Bazofandisi mibali bazowumela te parce que mibali bazochoke basi na bango. Ntango yo ozobima na sere wana lelo, sere wana alingi yo wana eloko te, olalaka mpa na bino ata fourchette oza nango te. Lelo bapriere ya mwasi wana, baeffort ya mwasi wana, Nzambe aotomboli yo, okomi na position songolo pakala, ekoma ye te. Omoni ete okotisa mabe na kati ya ndako, bamaladi kidikidi. Bonjour, bonsoir, ezo dépendre kaka na heure okutana na émission ya femme sage. Tika Nzambe alola abatelanga biso, tika Nzambe alola continue kobomba biso nde azobomba biso. Yambo na nyonso fo tozongisaka matondi epa na ye, parce que ye moto aopesa biso pema yaya. Ebele na ntango oyo baza na bopital, baza na bacas grave, kasi Nzambe alola apesi yo makasi ya olanda nde ozolanda wana. Eza lipa na nguba te, eza ngolu yango. Tika toloba ne merci mpo na pema. Ngai na profite napesaka Nzambe merci mpo na pema oyo apeseli ngai yo. Nzambe merci mpo na pema oyo opeseli nga famille na ngai na kati na internet. Opeseli nga bongo, opeseli nga bango souffle de vie, eza ngolu. Nzambe continue kobatela nga bango, Nzambe continue kobombela nga bango, moto akata bango souffle te, moto alongola bango na sa mokili oyo te. Nzambe batela basi, mibali mpe bana na bango, bazala toujours à bonne santé na nkombo na Yesu Masiya. Amen, amen. Nzambe alola pambola yo. Soki nano osabone ata, en tout cas s'abonner kuna na chaîne ya Mama Lorraine Mbala. Nazalaka na makambo ya solo oyo ngai nayaka nango epai na bino, parce que eza chaîne chrétien mpe éducative. En tout cas naza na posa ya kotia buzoba te mpona gane baabone, non. Ka oyo ngai naoza na ogarde ka bande na nga, nayebi ke le tout puissant aokanisaka ngai un jour. Adi yango chiffre, donc age eza nango chiffre na baku, bolingo eza chiffre, age eza nango chiffre. Donc bolingo evandi nango kaka na dialogue. Soki bodialoka na mobali, problème ekozala te, problème ekozalaka te. Même na bana, mpo bozwa te na bana ezalaka te, bokunda boantera. Donc yo malamu place temps na yo kosolola na baami ami na yo, c'est tout. Mais temps osolola na bana ezalaka te, temps osolola na mobali na mwasi ezalaka te. So oza na famille minuti awa, bana mama na nga, bana papa na nga, me mobali oyo abala yo oseli bekweya, mobali alongola na calcul ya famille mpo na kopesa temps ezala pasi. Mibali misusu malamu asola na makangu na telefone, azwaka temps ya makangu na telefone. E lelo vraiment diable azomultiplie kaka, malgré bapaster bazoteya, malgré baeffort, réseaux sociaux ezoloba non, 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 non. On dirait baozwa bacoton, baotia bato na matoyi, bato bayoka te. Tele modèle heure nyonso toomona mitakala basi na réseaux sociaux, heure nyonso Facebook, ne parlons pas bafesa mwasi ye. Donc basi basu na valeur te heure nyonso. Pourquoi diable? Sikoyo papa mpenza mwana homme marié mpe pasteur, oke mpe plus long, mwana mpe pasteur, mpo ozwa ta ntango osola na mwasi na ye jamais. Malamu azwaka bamitakala na telefone, basalelaka ye bavideo, batindelaki ye babolumbu, basi bakotisa maboko na bamisapi na liboso na bajesika na bango. Pasteur azomona yango, waw! Yo omona lokola pasteur azotanga bible yango e kala mingi te, tozomona ko baverse bayebaka okotela biso babible oyo eza na batelefone. Bokamwa bino boza babible ya papier, bogarde babible na bino jalousement, parce que mokili ezokende. Baverse moko tokomona na kati ya babible oyo eza na batelefone, bokamwa. Togarde babible jalousement. Yo omona pasteur azomedite, kende kosimba telefone, omonaka mabele, omonaka bafese, omonaka bajesika wana, kia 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 kia. Mais, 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 mais en tout cas, Jésus revient bientôt, repentez-vous, hein. Lelo bomona ba donc ba fidèle comme si eza la plupart oyo nasali constant moko boye, bafidèle baobanga Nzambe makasi koleka bapaster. Bafidèle bazobanga Nzambe makasi koleka bapaster. Omona fidèle mpo mona ata telefone babutakala na kati, otika omona pa fidèle te, mais pas pasteur ape makasi na délivrance. Mais tala telefone na ye, bamabele, bajessica, donc na kati ya telefone eza soni. Mais ata pesa ata mwasi ne temps ya osolola non. Pe omona pasteur mwasi na France, pasteur na Kisasa. Mwasi mobali pasteur boye, mwasi boye. Non, ezala te. Pasteur na ndako pe vie de prière moins. Po aza ata temps ya kosambela ata 30 minutes ezala su te pourquoi? Ba mabe eleki ebele na telefone atala libela mokie ya monene elala ekweya nyonso atalaka na telefone moto ya nzambe etumba bino en tout cas yesu azoya kala mingi te tobongola mitema bokondane nga awa bokondane nga awa ozo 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 babiku nini nazosala nazo yango nini mongo mabe na lingala o nzambe mongo nini eh, nazopesa bango mutu makasi non naopesa bango mutu makasi te mutu na mutu ayebi eloko azosala mwasi akoki kozala mokola mobali ya problème te eza yango problème te eza bolingo na bango eza ya mibali misusu ko asantaka l'aise azala na mwasi aza mwasi aza mokolo pourquoi parce que bana mike ba maturité eza te bana mike mutu pasi mais ntango mpe mobali yango aza kizengi te ayebi ke nalingi mokolo aoza mama bana na nga na ndako aolinga mokolo ya 10 ans te aolinga te mwasi aza mokolo na 10 ans aolinga mwasi aza mokolo na 7 ans aolinga yango te akolinga ye mosusu 6 ans kita eza problème te ata yo moko mwana 6 ans neti salem na nga aza na 5 ans na mwana abotami lelo salem ayebi nini ayebi eloko te mwana 6 ans ayebi eloko te asi ayebi nde balingaka mwasi ayebi eloko te azomeka kovivre ameka makambo mosusu ayebi eloko ata bebe bango mibale baya baya mike baya mikolo te toloba 10 ans là ça se comprend parce que 10 ans déjà akomi mokolo mais 5 ans 6 eza nango mabe te na encourage le mal voilà eye babi nazo encourage le mal non nazo encourage le mal te eza bolingo na bango nde bakendeli eza yango problème te mobali mpe akoza mokolo ya mwasi ya 15 ans etali bango mais mpo na nga na otrouve yango ntongo deja mwasi azolinga mobali aza mokolo na 15 ans seke mwa mobali yango aza na possibilité pourquoi pourquoi loba aza na possibilité parce que mbongo ezipaka mobange mbongo ezipaka mokolo ntango mobali aya na mbongo na ye akongo oyebi ke mobali aya mokolo lambelaka ye babiloko bio babiloko bambisi okauka bapondu bambinzo bamayebo bamikungu bandindi bamisili nga na moto bandundu bokama te na otanga babiloko wana soki oza na mposa nalambela na bino eza bato misu aye bolamba ponda limbondo te soki olambi ponda limbondo ememi kaki bamisili bamikungu bamikungu bandindi bandindi donc babiloko eza ebele olambeli mobali biloko eza bio ozomona biloko eza bio mobali ozalaka makasi mobali oza bien ntango bomoni bolingi bokende batatami na bino bolingi bobanda parce que aza mokolo par rapport a yo bamiliki ya kilo osaleli ye mwa mbongo ezongisa ye mbongo ezongisa ye me mobali aza mokolo olambele baformole ata yo moko aya mpe na mbongo te makoma mobangi otikali jeune fille apoki oluka mosusu non nga nakokota na bolingo ya bato te bolingo eza age te age ya nango ka chiffre c'est tout ntango bato balingani bao se comprendre tika bango baevolue tika bango bakende mosika mwasi comprendre mobali mobali comprendre mwasi totika kopase temps na biso na bafitilité ezanga ntina ozwa temps opasse ozozwa temps te ya kopase na conjoint na yo non ozwa temps eh, baechange wana esalaka bien eza na mwasi mosusu mpe asalisa mobali nde baja okoka te mwasi mosusu mpe asala ata mwa gazi liboso ya mobali akoka te parce que solo basi na mabala mpe ebele bayebi otongola te mwasi ya libala fo otongolaka osali mpe pum solo mpe ya bien mobali mpe arespire mopepa bien mobali mpe asali pum mwasi mpe arespire mopepa bien ezali mwasi fo kotongolaka mabumu epola non ayeba te na obanda osese ba jeune ndenge ni pourquoi parce que mobali ligne 11 mais mibali plupart mibali ebele bazalaka ba ligne 11 na bandako na balibanda batata moto bango nde bachampion ya bana mike ya ba 15 bango nde bata liboso e eh, mama ata age ekei misala mizonga eteke lokola osambelaka ale robe ti na makolo jupe molai ti na makolo nde okota lola jamais so te robe ya molai ti na makolo nde okoti lola so te maquillage te nde misu namonaka o oh, so non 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 ntango ozosala makambo yebaka lobi nango na oza nde nini. Yebaka lobi nango tobalaka lelo wow, tobalaka mpo bato bamonaka ake na bali. Eza na bamibale ebele basisi na bamakambo ya bolingo te, me baobala kaka, aobala kaka, bayebaki abali, me na sisi eza na makambo, na sisi eza na makambo. Surtout ba homme de Dieu baosala soni, baofingisa bapasteur ya malamu makasi. Omona pasteur mosusu donc azosala makambo oyo o mondimi kuta kosala te. En tout cas, ça fait mal, hein? Ça fait mal. Tozongisa Yesu na ekulusu, totika kozongisa ye na ekulusu, totika kozongisa Yesu na ekulusu. Eza malamu te, eza mpe kitoko te. Tobanga Nzambe, tobanga Nzambe. Omona, en tout cas, mikolo naza na baprière. Bapasteur aoyesa mwasi na ndako, mikolo naza na baprière, mais azosalaka rapport na telefone, aosalaka barapport na telefone te, na telefone na ye. Omonaka foto ya Jessica kaka boye na telefone, mais moto aosala baprière, moto aza na baprière, mwasi ma mwasi eza te, parce que aza na baprière. Mwasi deja akomaki ye malamu apasse rapport sexuel na telefone. Kindoki, moto ya Nzambe etumba bino. C'est quoi ça? Basi baza bavictime. Bolinga kaka mbangu mbangu, mwasi akomaka lisusu te na ndako, mwasi akomaka lisusu te. O mikolo na baprière nini oza nango? Lokuta, moto ya masumu. Baprière nini oza nango? Bandumba, c'est quoi ça? Tobongola mitema. Pourquoi bafidèle baobanga Nzambe makasi koleka biso bapasteur? Mpo na nini? Mpo na nini bapasteur bahypocrite, bapasteur bahypocrite? Kitoko te, kitoko te. Ma, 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 ah non, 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 makambo eza ebele. En tout cas, tos'abonner, toaimer, topartager. Makambo abe eza na mama Lorraine Mbala. Nayaka kaka mpona sepesa bino. Oyo nazwi, nayaka nango na transmettre mpa na bino, bino mpe bobénéficie. Tika Nzambe alola apambola bino. Mbala nsima bozala jamais déçus. Bocontinue kaka kolandaka ngai, bocontinue koaimer, kopartager. Osepeli, opartage. Nzambe alola abomba yo, abatela ngai yo. Bye bye.